Félix a défendre bilan a été. Donc, Kakanisi qui a gérer ou bien diriger Mbokana par intimidation. Félix doit défendre ses bilans. Il a démontrer à peuple que à réussir que peuple a dit Amélie. Donc, on a déjà danger à échec. Il y a n'enga gérer Mboka et Momoniki a préféré avoir une arrestation, il y a intimidation. Mais est-ce que le gouvernement Kabila est Kenda? Est-ce que Batapé perdre Bakenda? Yo zolo bandinga est-ce que yebi kena ba ambassade ebele ya libanda awa ba ambassadeur baza kuna tile yo baza ambassadeur Kabila tika Kabila kenda te Kabila sa sur place ba administration ebele baza ba Kabila na ba service de renseignement ye Félix alobaki ndenga ye azui ANR bako kanga ANR bando kanga iso batute mais ANR yango ezo kanga tile lo batu siko ANR ezo kanga eza ya Félix ou ya Kabila. Pour le moment, Félix a déjà que Félix a panique parce qu'il a bilan présenté par le peuple. Il y a intimider le peuple. Il y a un Kinshasa, na marche Félix a alimenté base na ba machette, a armé ba machette, ba sangani na ba policier. Ça veut dire Félix a pour défendre le bilan a aidé. Maki Mukeba iso ki bakangi kaka nena iso ki n'y a pas de politiciens. Il y a pas longtemps Maki Mukeba bande olé après bazo komisa Félix. Et puis biso tebisa ki bango ke bozo komisa mutwana de dictateur. Maki Mukeba mutoso mona ki azona na bataille de place moko na éviter yepe so ki chibulu bande bimaki on ne comprend pas. Omoni. Donc les lo bakangi omoni soko boko linyoka. Mais on s'attendre na mino na akoswa yo. Bango ba favoriser qui soutenir Félix moi na mboka. Donc jusqu'à présent Boyebake Félix na Kabila bazo travailler ensemble. Félix na Kabila bazo ensemble ba tu peux perdre batiko Kennedy. Omoni Félix azane mwana ngamba ya ba Rwandais aza ko travailler sous Kabila. O nyoso bozo mona wana administration tout Boyebake armée comment on appelle ça? Ils a armée police ministère a fait tout ils ont la maboko ya Félix tout ce qui va poste régalien ils ont la maboko ya Kanambe na ye na président na bino muto ali boso bandaka mo ezaki Félix muto ya bisaki bino ke ba Rwandais baza bandeko na biso banyamulenge baza ba Congolais ba bandeko na biso muto ya memela bino Kagame na kati ya stade ezana ni Félix mais je pense que ba Congolais bazala mayele na komona ba tulokola ba picture na soki non spiwana parce que les lois ont le qui sont qui sont na est dawa bakino babenga biso ba Rwandais et azo bosa texte qui a commis ndengwa na eza grâce à bakino na ndeba matisa ebongo so ba yembi que ayemba na Swahili azwa sikisa ba nani andanga la dai kino nde muto atombo de yango biso pe bino pe bakino bonga na ngambo kati bino pe bakino bitombola porque ko tombola mususu mondika ko mususu boli le loi ko bake boyina ka bato ya est boyina ka bango les lois comme il faut côté mais comme pas innocent bien à lobby mais que ndobeta na Rwanda mutu mo apekisi azate akende mais yemo ba mona moto na par rapport à la tension par rapport au pays à la réponse au yazwaki a se décider qui a senga pardon so ka zwami awa ko betama te mais asengi quand même pardon omoni Congolais asi amesani asali mabe yango moni bamboso babaati baosakana osali mabe oyo senga pardon mutu yeza mutu sengi osali mabe ne on fait correction comme ça prochainement on répéter en dessous na websi on a bien pardon na senga gabi to awa tozaka plus bana diko soki azwami wa kubetama pardon na senga bino batu komesana mutu abomi ko senga bino pardon bobetele maboko osolo ina yebiso manga pardon ezate osali bêtise okokutana na bopekisa mutu na bino oyo alingi alakisa biso ordre mondial ya bato biloko ya nsima fali bopekisa ye makambo ya komona le 25 novembre ekopekisa bapesaka bino bavisa ya koya lisopoto comprendre ekopekisa bino donc bopekisa ye concert oyo azolingaka esike ntango akoyobeta na arena akiaka esike oza facile komi ye akomi soki mwasi ya Macron akanisiki akoya wakobeta concert mpe biso mpe totali akokutana na biso na ye na Macron awa eza babe ya baitaki droit akosentir yango na ye na Macron
que awa na poto ya mboka baita de droit basakana kati soki Macron de a confirmé a rassurer qui va sécuriser Macron a na droit te ya ko sécuriser awa eza ministère affaires intérieures moto sécurisanga iso pe to na droit ko manifester ye mo mona makambo Daniel Samson aventurier de Bolangai on va politique wana ko sala ko tuntuka après avoir comme la bilomela mais les amabe ba Daniel Samson wana baza batoyo baokanisa politique eza ya ko tuntuka ko ba grimace o kingusa bani c'est pas ça la politique après avoir ko sala ba déclaration belé belé kimini est responsable d'âge au kimate il faut affronter la justice parce que tant ko sala ki ba déclaration na yo oza député donc on réplique aux alliés pour ça la déclaration par rapport à la constitution mais pourquoi qui million motoza les immunité aux autres qui m'a dit donc pour qu'elle ne perquisitionner ni Dago Moïse Katumbi na pas Salomon Skadela tout ça c'est rien ça va produire quoi pourquoi bazo qui ne perquisitionner ban kuna bana banda kwa bato ban kaso bato babopi ba machete belé na est kuna Félix yemo wa lobike armée oyo ba Uganda ba Burundi ba Rwanda et comme même ko so ba nini comment ba taxe bazo contrôler sur est en boka te mais okende kolanda ka un individu o ici ba miscle pona okende pa na mais makambo est important kuna peuple azo kufa ozo tinda ba groupe te ba ni ba groupe na bino na tisuli ya renseignement na ba militaire ba kende kuna ko défendre ba kende ko sécuriser peuple de olanga o kana na boyi biso ke ba ga IDPS va se préparer ba mboka wana ikokomela bango bololo bango tout ba ko kima libanda donc makambo ya ko dempo iso kinani no bango tous sont des voleurs depuis ba bande ko sakisane na mona ta mutu mo bakangi azali depuis to banda mutu nini mo moni bakangi na mboka na po aibi ba osakana na mbongo ya peuple bango tout baza ba voleurs. Merci pour vos aura toujours ébélé à Kolanda Bisso na kata chaîne Okitoko Ange Tassar TV. Ange Tassar TV est la chaîne moko où ils ont toujours wana pona ko informer bino na temps réel. Kaka nenge lokola bo misano na bino bato bozi biso ya mbala ya liboso to kosenga na bino kaka bo continuer toujours à s'abonner, ko aimer, ko partager na kati ya chaîne na bino Ange Tassar TV. Lelo na cadre toujours ya ba actualité pona lolenge to mesana toujours pour la bino ba imboka o pe bazali banda ba pesa makanisi na bango par rapport ya situation actuelle o za koleka na kati ya mboka na biso. C'est toujours moi le votre Starly Lima, autrement dit garçon capable l'homme le plus difficile à gérer né nazo kumbela duplex ya mokoma lelo pona lelo to yambe bino mwana mboka commanda eso bayebi ba op bayebi te tant tozoaye à se présenter là na qui directement en direct ya Belgique ya pona kosola na mwana mboka commanda eso bonjour. Oui, mbote ndeko na sepeli mingi koyoka yo mais kako bongisa micro na yo parce que nazo ko na passe tellement naza na vola nazo ko na passe ozo kanga na passe donc nazo manase to ezo maneko ezo bi même makelele donc on peut ça micro no pembe bien kako bongisa kandi mo ko na yo bien oui c'est bon. Oui lo commanda eso tozuyo oza na kati ya chaîne na biso Ange Tassar TV eza mbaya liboso pona koleka na kati ya chaîne na biso oyo na émission oyo ba imboka ba pesa makanisi na bango. Alors na mukuse soki eza na bato bazuyo pona liboso soki ko se présenter to koloba commanda eso aza nani? Bon, naza congolais donc tout plaît c'est tout na to benga bobenga biso azaïwa biso to reconnaître na complètement na bino ba Rwandais wana te to reconnaître yango te naza zaïwa donc na bota Congo na Zaïre donc
comme bino mo boni yolo ba des pères et des mères, donc des pères et des mères, donc vrai Congolais sans frontières quoi. Vrai Congolais sans frontières, commandant Esso, toujours sur la lelo par rapport à l'actualité kaka ou ezo leka, toujours na kati ya mboka na biso République démocratique du Congo. Lelo autant ozo mona ba arrestation de part et d'autre, bazo kanga, ba imboka, tant que yo moko poto te ko mona kamite bato kanga conseil spécial ya mwana mboka Moïse Katumbi, lelo yo mwana mboka Mai Mukebai azape na prison. Tant que nous avons arrestation non surtout analyse nous anini. Bon, analyse nanga ezali plus parce que tout si toloba qui est pas la mission de bango Félix c'est indicateur puisque même Kabila toloba qui ango c'est indicateur mais Katumbi même Salomon place azali ceux qui message ya Kolanda koloba qui oui ba to ipisa qui biso moko to ipisa qui Salomon OK ko sunga dictateur wana akobalukela bino. Mais comme baza ba politicien té parce que Katumbi c'est un commerçant aza commerçant aza politicien té donc baza na vision politique té bango bazo kanisa ki na kati ya politique ya l'amitié et mo bazo benga ki Félix c'est mon frère, il n'y a pas l'amitié dans la politique, il y a que des intérêts mon loko wana nde ba Katumbi omoni lelo ememi bango bakomi ko kanga bango et après ko kanga na bango eza ko lakisa déjà faiblesse ya Félix ko lakisa ki Félix azo ko défendre bilan na été. Donc, Kakali, c'est qui a gérer ou bien a diriger Mbokana par intimidation. Félix doit défendre ses bilans. Il a démontré à peuple que à réussir que peuple a dit Amélie. Donc, à ce moment, on a déjà danger à échec. Il y a n'enga gérer Mboka, a préféré à voir il y a arrestation, il y a intimidation. Donc, c'est maintenant on a évité ce qu'on a politicien parce qu'au Congo, il n'y a pas de politiciens. Bango tout baza ba opportuniste bazo profiter na ignorance ya peuple wana bango nyoso ba se autoproclamer ba politicien. Donc pour le moment Félix azo sala isa ko lakisa déjà que Félix aza na panique parce que aza na bilan ko présenter par peuple té yango azo mona ke abanda siko ko kanga ko intimider peuple yo moko ute ko mona na Kinshasa na marche ko leka ya ba makata po nyoba tutwa mana Bomona qui Félix a alimenté base na ba machette a armé bango na ba machette basangani na ba policier ça veut dire Félix aza ko défendre bilan na été mais amoni qui a ko défendre yango par la violence et ko intimider peuple donc on nga ba arrestation na eza ko banga et comme ko sala ko amoni que il faut intimider tout le monde pour y afanda na pouvoir. Mike Mukebai azalaki arrêté pour la incitation à la haine tribale. Et wana eza parmi ba arme na bango oyo ba utiliser yango politique ya ba luba na bandeko na ba biso ba luba na ba Rwandais ba na politique moko. Politique moko comment côté ya ba Rwandais omona ki bazana arme moko ba utiliser ka ezalaka plus omona ki ezali ni en ethnique. Moni ba Rwandais bazaka na eloko na trop eza ba en ethnique sikoyo pa ba ndeko na biso ba luba ekoma en tribal soko langi ba douana baza na ba lien moko to comprendre kate entre ba luba na ba Rwandais na éviter ceux qui baza ba frères ya ndenge on comprend pas même na omoni même de ba gérer mboka wana baza gérer ensemble comprendre Maki Mukebai ceux qui ba kangi kaka ndenge na biso qu'il n'y a pas de politiciens il y a pas longtemps Maki Mukebai bande rouler après bazo komisa Félix ibita biso to ebisa ki bango ke bozo komisa mutu wana un dictateur Maki Mukebai mutoso amona ki azona na bato yi depes place moko na éviter ye peso ki chibulu bande bimaki on ne comprend pas omoni donc lelo bakangi omoni soko bokoli nyoka mais on s'attendre na mino na akoswa yo bango ba favoriser ki ko soutenir Félix mwana mboka nini Daniel Safu abande ko benga za mwana ya bien na biso ya limité donc mais soki obokoli nyoka mais il faut que supporter mino na asui yo donc ils ont un problème ils ont entre bango na bango mais ko arrestation à Maki Mukebai ya comment ça s'appelle Salomon ils ont ko lakisa déjà que IDPS ils ont la kati ya panique akomi ko kangana ba journaliste ayo ki pe ba petit mususu na biso ba journaliste mususu ba kimi
Enfin, Daniel Safou à Monani, après presque une semaine, Azaki introuvable, positionné, bandé comme on a été, Baimbo Kamsou, Balobi à qui exil, mais le lot tant à Zongi, à une appareil du peuple, à Kendaki, à Jigé, à Sambi, à Koeko Samba, malgré tout, Tikalan Koloba, Nini condamnation a été, mais comme on a qui, mon amboka, à Bungaki, ou Tamikolebele, ainsi comme on a. Analyse, mais ça comment? Nanya Bungaki. Daniel Safou. Daniel Safou c'est un aventurier de Brangai. On est politique, on a besoin de tout cas après avoir comme mais les âmes abbés. On préfère tout dans la question à bateau, baza, beza, itin, na katia Congo. Daniel Safou, on a besoin de bateau, baokanisa politique, eza ya tout cas, ma grimace, c'est pas ça la politique. Après avoir comme ça la déclaration, Belé, qui minime, est responsable d'âge. Au Kimate, il faut affronter la justice. Parce que tant que ça, la déclaration, on a député. Donc, on a dit que ça, la déclaration par rapport à la Constitution. Mais pourquoi Kim Yon a l'immunité aux autres qui m'a dit? Ils sont de lâches, ils ont droit même qui député de Hollandais. Donc, on a évité ceux qui n'ont répondre même la question à Daniel Safou. C'est bon, merci. Nengo toza pe koloba boenda ko ya Moïse Katumbi Lobeza qui sakaje. Pourquoi bablo kana nyo sote so salama? Mais quand on est là, c'est que Félix a déjà que peut-être depuis nous vous offrons la calcul. Félix a dit que je pense entre 200 jours comme ça, na pouvoir na occupation na ya bibi. Na 200 jours on a zolu kanenge nini. Asala tout ako justifier nini échec na ya politique. Yango zo mona ba makambo na ba bandundu, ba des autres na ba bandundu na ba des autres na est. Yango moniki abanda pe ukanga bato mosusu po yatika na pouvoir eza erreur munene oyo azosala parce que une fois yo dictateur soko komi ko kanga bato oyo soit disant baza contre yo yebaka ki o déclencher guerre même la communauté internationale et bandi ko braquer miso sur yo. Donc Félix comme aza un petit apprenti dictateur aza yaliga yikolelango na muto mboka na biso comme dictateur, je pense qu'il y a déjà na suka. Donc pour kende ko perquisitionner ni tango ya Moïse Katumbi na ipa ba Salomon Kadela, tout ça c'est rien, ça va produire quoi? Pourquoi bazo kende ko perquisitionner bandu kuna bana banda kwa bato bandu kaso bato babombi ba machete belé na est kuna Félix ye moko alobi ke armée oyo ya ba Uganda ba Burundi ba Rwanda et comme même kozwa ba nini koma ba taxe bazo contrôler sur est ya mboka te mais okende kolanda ka ene individu osi ba miscle pona okende pa na me makambo eza important kuna peuple azo kufa ozo tinda ba groupe te ba nini ba groupe na bino na te suki ya renseignement na ba militaire ba kende kuna ko défendre ba kende ko sécuriser peuple de kolanda o kana na ko ibisa ok bato ya IDPS va se préparer mboka wana ikokomela bango bololo bango tout bakokima libanda bango tout mutu nyonso oyo ayebi ke a travailler na IDPS a membre ya IDPS ayeba ke likolo na bango ekomi ya kokonte bakose retrouver bango tout libanda oyo bakozala na chance bakende exili wana ezalaki maloba ya komanda esoto te mpe kolanda mikolo eleki awa ndenge kitaki ezalaki entre Godin Poyi na gouverneur de la ville. Mais gouvernement n'est pas gouvernement va voler bango tuna ba Godin Poyi wana bango tuana na bakana ba soki ba Jantini Ngobela sando wana depuis babuka yango na ebitenga na Kinshasa na ebite so basi ba bandi ata kotonga ata kotia brique moko ke to mona to te ko mona ba descente to sa ma ba filmer lo lenge ni bazo tonga na nde ba sai déjà ba pavillon na lobi ya papa biloko wana nazo kosa bino po ba ke batika na songi na 198 jours bien 200 jours comme ça yango baliki ba kosa bino na makambo azando basa lokola ba wandiko la kisaki baliki ba tonga ba bi efungama na décembre c'est faux donc batwana baza ba miyibi na Godin Poyi na ye Jantini Ngobila pour Jantini Ngobila wana il fallait azana na prison assez sûr parce que ezana boka na baita na bino il fait ba kanga depuis kala makambo ya yumbi place au na boma bato de même bato o baboma ki bato na yumbi bango nde bakomi lelo na je na moto soki zombi bazo boma bato gera bateke na ba yaka non c'est faux car le même groupe ya bato babande ko boma na yumbi à travers na Jantini Ngobila bango nde bakomi na zombi lelo soki lelo na ningi na tuna bato babande ko lata ba beret rouge wana bakenda wapi pour ma milice babunga
babunga bango wana nde bazosala bamisala wana na zombi wana azalaki koterrorize bato tu na Kinshasa wana babere rouge na ye kaka ye moko nde bozomona siko botuna ye babere rouge wana bake wapi bazomonana te nde bato wana bazobomaka bato kuna na nini na babandu. Donc makambo oyo ya Godin Mpoi soki na nino bango tous sont des voleurs depuis babandaki kosakisa ne namoni ata motu moko bakangi azali depuis tobanda motu nini omomoni bakangi na mboka na po ayibi bazosakana na mbongo ya peuple bango tu baza bavoleur te akose justifier pa nani parce que bango tu baza miyibi motu nano oyo abimisi mbongo na banki soki aza gouverneur ya banki soki bakomaki ki abimisa 2 millions yebaki bakobimisa kuna 20 millions ntango bakobimisa 20 millions ye moko motu aza na motu ya mboka na bino président na bino ababi botinda koto 10 millions tango ekokita boye pa ministre ya finance botinda yanga 2 millions tango ekokita epa gouverneur botinda yanga 1 million 500. Donc bango tu baza ba voleur yango zomona ke ba accusation wana depuis IGF balobaki ke IGF boye bisanga IGF akangi nani bala kisa moto na prison na nini na effort ya IGF ke IGF akangi ba botinga Hollandais peuple congolais tant que bozo zo conscience te ya kolobaki bato ba yeko boma biso ko yiba bamboko na biso bino bozo tala ke ba policiers sont des frappeurs des voleurs. Donc il faut pas ko banda ko compter au Jantimingo bila balobia ibi mbongo bango to ba yiba kana e Godin Mpoi sont des voleurs. Voilà maloba ya commandant so mais par rapport pe à ya ba administrateur pour Godin Mpoi azo lo ba ki ba bourgmestre oyo ba ye sika bazo continuer toujours ko travailler kaka na administrateur ya kala. Bon to éviter par rapport ya ba bino pe oyo boye bien tant fonctionnement ya makambo. Lorsque ba bourgmestre ba ye sika automatiquement il faut va changer ba administrateur to ba continuer tout ko travailler kana ba administrateur kala. Mais est-ce que le gouvernement Kabila Kenda, est-ce que va taper perdre Bakenda? Yo zolo bandinga, est-ce que vous avez une ambassade de Belé à Libanda Awa, ambassadeur Baza pour attirer le Baza ambassadeur Kabila Tika? Kabila Kenda te, Kabila ça sur place, l'administration et Belé Baza à Kabila. Dans le service à renseignement, il Félix Alobaki Nenga ye, Azui Aner, Bako Kanga Aner, Bando Kanga Isuba Touté. Mais Aner yango nezo kanga ti lelo bato siko Aner ezo kanga eza ya Félix ou ya Kabila. Donc jusqu'à présent boye baké Félix na Kabila bazo travailler ensemble. Félix na Kabila bazo ensemble bato ya pepe te batiko kineti. Omoni Félix azane mwana mungamba ya ba Rwandais aza ko travailler sous Kabila. O nyoso bozo mona wana administration tout boye baké armée comment on appelle ça? Eza armée police ministère a fait tout et ça la maboko ya Félix tout ce qui va poste régalien et ça la maboko ya Kanambe. Donc ceux qui bino bozo kanisa ke ye Godin Mpoi ya moni da administration ke ezaka bato ya kala mais ezaka administration on a armée kuna bomoni batasika ka bato ya kala ti. Donc ba ezaka gouvernement oyo ya ba Rwandais yaki yango ezo continuer au travail ti lelo. Voilà maloba ya commandant eso tozoke na biso moke pona koshite tomona ki pe président Félix na Chine place akenda ki pona ba coopération oyo jusque là non peut tomona une information te ba bisi biso makamba kende ko sala mais to into yeba lelo yo voyage na Chine avantage nini eza pona biso ba congolais voyage tu ya Félix boye ba keza pona des avantages ba congolais avantage moko ezalité. Les lobos comme il y a 5 armées dans un pays. Ouganda, Burundi, Rwanda, pour les accords, ils ont sorti les gars. Parce que depuis Abanda Kopima, Félix, donc Félix a vendu tant de banda qui est dans Katiamboka. Et dans l'accord, tout le monde signé des avantages à peu près. Pourquoi? Parce que Félix a organisé la légitimité à besoin de Libanda. Il y a besoin de signer, mais bakeni wana ya mwana ndenge akepa ba chinois ay bakeni wana ya mwana ndenge akepa ba chinois abosa na tete batu na bango ba américain oyo batiaka bango na ba pouvoir ba ibisa bango moto nyoso akofréquenter Russie na Chine comme ennemi na bango yes kondia ala kisa politique na clair aza clair ke aza contre ba américain ba occidentaux comme moto ba Russie na ba chinois mais soki azo sala ka politique na wana ya lokola ya IDPS basali eloko lobi ba wangani iza bisote président oyo kurate aye baki baje wana zosala wana okufa nango donc eloko na kolobaka ke ba accord wana uti kosinyiza pour apporter bien na kati ya mboka na biso.
Bon, to comme la mission na suka pour nos autant et belé vraiment té tous dossier à suka à propos ya Inosbi to monaki a été ko ça ba déclaration moko awa où il les a qui vraiment batu kolobaki biso ndenge to monaka ba Rwandais na bango kuna na est za monté parce que bango kuna basalaka bakotaka babimaka donc basalaka na baéchange biso nde awa nde na Kinshasa awa tomonaka barwandais ndenge mosusu par rapport ya bango donc ye ndenge aza boye soki aza na contrat esengaki na kobeta na Rwanda aoke na ye kaka kibolole na bango na bamusicien na baprésident na bino ti na ye na président na bino moto aliboso abandaki yango ezalaki Félix moto ayebisaki bino ke barwandais baza bandeko na biso banyamulenge baza bakongole baa bandeko na biso moto oyo amemela bino Kagame na kati ya stade eza nani Félix ntango déjà papa na bino ye moko azolakisa kibolole bana bakola tete donc petit wana alandi biloko Félix asala ngo alobaka parce que politique ya barwandais il faut faire accepter les Congolais les Rwandais par la force mais je pense que bakongolais bazala mayele na komona bato lokola bapitu wana soki inonsi bi wana parce que lelo azolobaki soki toza na est awa bakino babengaka biso barwandais azobosala te soki akomi ndenge wana eza grâce ya bakino wana nde bamatisa ebongo soki bayebisaki ayemba na swahili azwa sikisa nani alingaki alanda ye kinwa nde moto atomboleli yango biso bino mpe bakinwa bongana na ngambo kati bino mpe bakinwa bitombola boke kotombola mosusu mondika ko mosusu osokoli lelo akotolobake boyinaka bato ya est boyinaka bango te preuve ke bomoniki bolakisaki ke boza banini badribaliste te barégionaliste te bamansalamaki wana bino bakinwa bipeta maboko yango motu moko azaki motu moko apamba boye ata fanta apamba azotuna oyo eza nini kwamela lelo akomi kotelemi akomi mpe Inosbi alobi mais akende obeta na Rwanda motu moko apekisi aza te akende ye moko akomona moto na ye donc yango na nge na répondre par rapport ya mwana mais vu que par rapport à ma tension par rapport à ma réponse au azwaki a se décider qui a senga pardon éviter pour tout monde pe bino pe bozaki parmi bato pe botelé même makasi bosala pe ba campagne ke ba boycotter ba yo kasu ba banze mona été mais lelo yo amoni ga sali erreur boycotter te biso soki tozwa kobeta mawa biso mamba boycotter ba koyoka banze mo s'en fout soki azwami awa kobeta ma te mais asengi quand même pardon omoni congolais asi amesani asali mabe yango moni bamboso babaati baosakana osali mabe oyo senga pardon mutu eza moto sengi osali mabe ne wana correction comme ça prochainement va répéter en mode asali vidéo asengi pardon bo s'excuser ceux qui besoin qui maloba na interprétation ya mabe bo limbisa ye quand même na communauté ya bino pe kuna boyambi pardon ou comment non na rebisi yo na bien pardon na senga ga bino awa tozaka plus baradiko soki azwami akobetama bapardon ana senga bino bato bomesana moto abomi akosenga bino pardon bobetele maboko bosololi na ye biso makambo ya pardon eza te osali bêtise okokutana na wana maloba ya komanda eso baza komaintenir toujours décision na bango Inosbi soki aye kuna akobetama komanda eso mpona kozwa temps ebele te tokomi na biso na suka soki eza na mwa conclusion okoki koloba nini conclusion na ngai ezaka ke peuple eza bandeko na ngai oyo ya bamusicien bopekisa motu na bino oyo alingi alakisa biso ordre mondial ya bato biloko ya nsima fali bopekisa ye makambo ya komona le 25 novembre ekopekisa bapesaka bino bavisa koya lisopoto comprendre ekopekisa bino donc bopekisa ye concert oyo azolingaka esike ntango akoyobeta na arena akiaka esike oza facile komi ye akomi soki mwasi ya Macron akanisiki akoya bakobeta concert mpe biso mpe totali akokutana na biso na ye na Macron awa eza bapapier ya baitaki droit akosentir yango na ye na Macron ke awa na poto ya mboka baitaki droit basakanaka te soki Macron nde akonfirme arasire ke bakosécurize ye Macron aza na droit te ya kosécurize ye awa eza ministère affaires intérieures moto sécurisaka biso mpe toza na droit komanifeste ye moko akomona makambo kolenga matondo komanda eso merci ezalaki wa bino komanda eso nde azalaki na
koleka na kati ya émission na biso wa mokolo lelo nga bino Starley Lima autrement dit garçon capable nde na kumbelaki duplex ya mokolo lelo na pesi merci na mama Ange Tassar esika azali na pesi mbote na Don King manager na pesi vraiment mbote belé na baignon surtout bazaki na sima ba assista kinga po makoma lelo ngai na bino to kutani mbala ya sima kaka ndenge na zolo ba mikolo yo o mikosi yo moko donc mutu okoki kokosa bato kasi okokosa conscience na yote. Merci tokutani mbala ya sima.